ce que ba pasteur bazo kende ko bongolisa bato ba senga bolimbi si pa nzambe po nzambe ayokela bango mawa siko pona nini boki senga su bolimbi si pa nzambe Yesu sakufa pona masumu ça ne suffit pas Yesu sakufa donc on ne peut pas prier encore pour demander pardon ya masumu pour Yesu sakufa la masumu akufa pona masumu na biso. Donc ça dit faut tout ça mutu na biso ki Yesu akufa la biso te te ngana loba pona mutu nyonso te naloba ngai akufela ngate na yebi yete na mona yete tokuta na te omoni yo quand même boy tozo solola na yebi yo ye na yebi yete oyoka ka koyoka et na yoka na ngaka koyoka 2000 ans passé et puis 2000 ans passé obike terminator et c'était que pour sentiment ba yebisinga ki akufa ponanga mbele munga pe na du sentiment oui akufa ponanga wo pi preuve na mona te tolobe la vie papi gene nazalaka moninga na yo te Sami Mokili confirme tolobe la vie papi gene nazalaka moninga na yo te mobali ya pembe Siko bêtise oyo lo baki oyo mozo reconnaître ba tune ko likamo boyo lo biso na lingaka boy na linga utangi kombo na ngoza ezanyi wane le kaka kala na émission moko wana ba pasteur nano babandi Facebook te réseaux sociaux te nano babandi YouTube te yo mozo reconnaître olobani ngana lobaka boria na lobi boye pasteur biloko nini mibale yo lingaka na mokili nazongisela ki réponse na lobi na lingaka nzambe pe na lingaka susu kidagu so kidagu nga mutu na lobi ngo mutu aliboso to bambala ba papa ya bambala nde baloba langue na bango babengaka nde eloko ngo kidagu nga mutu na loba bongo nga na prendre pas bancêtre na prendre pas mikolo eloko yo monaki ya ko apprendre malamu meze yango kaka yango te vie eza na makambo ebele nga na yoka na wenge ba interpréter ba koko ya bambala bazo enkoko tazoboka ekidakudakwe yake pesa kabetu pashi yake buka kabetu mukongo ba yembe ngo pe bimi même sans service zo bango na problème te je comprends na nini nga na interpréter nga ndena ngoma na problème. tolobe la vie papi gene nazalaka moninga na yo te Sami Mokili confirme tolobe la vie papi gene nazalaka moninga na yo te mobali ya pembe bosuko Yesu wapi Yesu nano akufela nga wapi akufela kinga na dati nini nga naza na dati nga na botamela akufelanga na date nini ya leka banda ça fait 2024 ans passé 2024 ans passé ce qu'on nga naza nga na ba cinquantaine tu akufelanga wapi na kondima kufela wote na kondima ka ndima bo na moni ete tokutana te loko moko te kaka bombala moko non akufelanga te je n'étais pas bien passer oyo ya loyenge babimisika bazoluka mbongo na kombo na Yesu. Non, toi tu n'étais pas là. Je n'étais pas là et lui non plus n'était pas là. Il n'est pas là. Oh akufela banani il faut ko tuna bato lu balobaka kufelela bangai na lobaka de ma part akufela ngati babia akufa pona masumu na biso pona masumu na yo akufa pona masumu na biso baninga tango kokie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie yo juste ote pa nazalaka moninga na yo te ngai se beniko popo lipo kulutu ya baleki nazalaka moninga na yo te mpe na kotikala kozala moninga na yo te papi gene tolobela vie Mister Siatoul nazalaka moninga na yo te papi gene tolobela vie est-ce que nga naza moninga na yo to toza baninga na bango
tozalaka baninga te zaza totikala kozala baninga Papi Gen tolobela vie Ambro Jenny, Papi Gen, nazala moninga na yo te, Papi Gen. Nazala moninga na yo te, Papi Gen. C'est impérateur de Modogo Jaffa qu'on fait des Finchman. Papi Gen, tolobela vie, c'est nazala moninga na yo te. Est-ce que nazala moninga na yo te, Papi Gen tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te, je suis pas ton ami. Papi Gen tolobela vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen tolobela vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi Gen tolobela vie nde. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. Solas Kantous Papi Gen Omoniango, José de Londres Sida Bilele, Nazalaka moninga na yote, Papi Gen. Moi je suis pas ton ami, hein. Voilà, moninga no te di. Bayuma, wana 1 euro na poche. Obeta masola 1000 euros. Que badi. Nazalaka moninga na yote. Papi Gen yo ebite, azalaka moninga na bisote. Ngai mo grosso. Na Napoli, nazalaka moninga na yote, Papi Gen. Nazalaka moninga na bango te. WS Production, Willis Yonga. WS Production, Willis Yonga. Chers amis, to PCB Nombo est partout, beaucoup disposé encore battant, il y a Kolanda Bisso Boye na Tolobela vie officielle. Voilà, merci Nabil Nyos, Andeko Bolanda Bisso. Là, on a un pasteur Terminator. Là, ça va te belé que Terminator Azali, fruit, tout le monde a beau temps à penser à Tolobela vie. Et ça a un plaisir, tant de monde a été, tant de monde a et ça a un plaisir. Les lois vraiment Azako émergé, Kitoko. Pasteur Terminator, c'est un bon musicien. Washington, merci. Jeannot Dibols, merci, mon frère. Merci encore, Émile Bamba de Zurich. Didier Yi, merci, Nayo. Merci. IP de Gokao de London. Jérémy Boma, Canada, merci. Vous êtes le bel la vie. Programme Nabiso Zali à très bientôt, tous à Lisbonne, à Lisboa. En tout cas, bande de communauté nous sommes à Lisbonne, à Lisboa. Tous en Mayele, tous en Bino, tous en Bino, tous en Basel, Toké, Malé, petit, tous en Lisbonne. Donc voilà, programme Nabiso Zali très bientôt. Le 28, tu es à Lisbonne. Programme en te dévoiler. Tu mets en Okatina, Pasteur Terminator. Terminé ce bonjour. Bonjour Papi Gen. Boni, ça va? Mala monangolo ya nkolonza. Na sepeli ko mona wa? Ah ngape na misepeli ko mimona. Ah bogare ya kaka? Ah nzamba komisama. Pasteur Terminator. Ah ouais. Boni kasimi ko lebele boui. Boni santé makamuni tout ça va? Ouais, santé bien, nzamba zo batela PCPMA. APC Bomoi, donc naza bien vraiment important, naza très bien. Ministère peut ça va. Ministère peut ça va dans Hollande. Sauf kaka c'est combattu. Ministère na wa. Ministère nangeza combattu, moi muke na explica bato. Donc moto ya sala ka makambu malamu na mokili ase asuka mabe. Ah OK. Nkolo ye so sala makambu malamu na mokili. Masuka mabeba bomai. Mvuluzi kimbangu. Asala makambu malamu na mokili. Mais babomai. Prophète Saleh wa Salama, que je salue, que la paix de Dieu soit sur lui. Asala makambu malamu. Mais eluke la ka epeka ba problème na batu mususu oyo babande kondima ite. Donc naza bien mais ministère eza combattre ministère tala dernièrement na utu komona ndeko moko boyi ayebisinga alobi a pasa yo
tozomona yo ozoloba ba gros mot ngana lobi ba bêtise gros mot nga mpe natali ye aza mundibu aza congolais aza mundibu alandaka boya bandibu omona ndenge bandibu nyonso tu ya mokili basala ntango nasalaka émission na Clarisse Bibinda amdobela ira bilalamin awakumani rahim ntango nasalaka alfatia bandibu nyonso bepoke wana ekomaka TikTok ebouge balandaka voix nanga mpo na prière alors ye on dira yebinga malamu te donc yebisinga oh non yozo sala ozo lobake okendaka kokengela ye kuta yebisinga bongo te donc nazo yeba te azolukela nga nini o kokengela eloko nalobaka par exemple na émission passée nga nalobaka bonne émission passée et pas David Mombele atoninga question alobi est-ce que basi ndenge bakenda kosokola batu pe bakenda kokengela bango baza nga pe na répondre biso pe tanto bandaka kokola tanto bandaka kokola na lobi siko te quand on était des enfants donc yopé obeke yopé obanda kokengela maintenant siko ne yokeli mutu azokanisa na age oyo nga tata oyo tata na bana na kokengela non mais quand même osalaka ngo nasalaka ngo attends jeune ba oyo tosalaka même frère Mbuta acheté sali na problème la frère Mbuta te na sitaki pe non ya masa nanga na kola na ye oyo zaka place wana te Mbuta talaka yo lo ba autant non nga bato nde bavandaka na frère Mbuta nde babetela nga lisolo nga pe na sentiment kaka nde tozo solola na plateau ebimi pe Mbuta pas terrible nde esala mwa eloko moko ya ndenge wana me nga nasengi bolimbisi na bamama nyonso oyo bakomprenaki ngai te donc na banda oloba na sens ke tant tobanda kokola même na bafacebook tozotala yango omona na mikolo kutu bakenda kotala na bafacebook totala yango na batiktok mwasi ake kosokola mobali moko bo alandi ake kotala omona mwasi abeti eta mosu mwa mbata akita akimi mbango bakomedi bato bakome kosala bakomedi mikolo tozotala talango donc nasengi bolimbisi na bamama nyonso ya bandibu bamama nyonso ya bamvunzi bamama nyonso ya bakobo bamama nyonso ya asiatique o ya ba chinois ba japonais ba coréen o balingaka nga mpo nga naza aimé kaka na communauté te naza aimé partout dans le monde omona mundibu azoleka passer terminator omona mvunzi azoleka passer terminator indien donc naza aimé ta nakendeki concert ya ndeko na biso nani Redi Amisi mais je me suis senti merci vraiment nasengi ba congolais nyonso ya monde entier merci bao ba utaki bipai na bipai bamboka na bamboka ouais rotala bail lo kanto en tout cas j'étais bien reçu ba mu passer yeyo aye nandule ya Redi nazalaki vraiment très bien accueilli et ça la nga plaisir quand je suis bien accueilli ça la nga plaisir yo siko pasteur na lisanga ya bato abenga ba païen na musique ya mokili ba moni yo pasteur donc yo mo ça la go bien et le belago lote yebongo pasteur bo déplacer car en déplacer ah bon quand na Bataclan wana il faut qu'on louer mais kaka ba oyo bayaka na église bazana ndi bato mokili pe kaka o pasaka koyamba na église baza bato et bon ye mo pe passer aza muto wa muto mokili donc ezalaka na aucun changement d'endroit na balie o tozokende kokutanela na changement passer akoye biso aye kote ya bana Israël abandu te yo bana Israël yazo kansa bongo nde lola eza Israël te Israël eza lola te eza na kati ya mokili eza lola te terminator bato ebele ba benga kingai balobi na ngai na mekotuna yo parce que balobi kokengela wana pe ezali pe na kati ya makambo ngo yo mo heureusement on anticipe le biango mais bato balobi ke pasteur terminator a koma mingi koloba mingi ba bêtise na monoko na ye bêtise on zali nini oyo yo mo yebi kitamso loba yango zani ngai eloko na kokoloba
nga navandi na mboka ya mindele mundele azwaka ba donc azwaka mwasi akangi photo mwasi wana aza presque bolumbu azaka na sous-vêtement na soutien atie na arrêt ya bis po ba photo emataka pe kitaka omona bozotala na bana oyo biso toboti bamona yango mundele azwi bana na biso akomi kolakisa bango badessin animé oyo badessin animé bazolia na mbanga siko bana na biso batalaka mingi badessin animé donc bazokotisa boule moko soki mwana mutu aza te na pale mwana kokoma na ide ya kokende kosimba moninga ne ndeko nayebi te soki ozokomprendre makambo nazoloba donc badessin animé ekomi mingi na bamakambo ya bamoure na kati donc ekomi obebisela biso mpe na bana donc ngai oyo akomona ki na lobaka ba bêtise ko bêtise oyo lobaki oyo mozo reconnaître ba tune ko likamo boyo lobiso na lingaka boye na linga utangi kombo nango eza nyo wana le kaka kala na émission moko wana ba pasteur nano babandi Facebook te réseaux sociaux te nano babandi YouTube te yo mozo reconnaître olobani ngana lobaka boye na lobi boye pasteur biloko nini mibale yo lingaka na mokili nazongisela ki réponse nalobi na lingaka nzambe pe na lingaka susu kidagu so kidagu nga mutu nalobi ngo mutu aliboso to bambala bapapa ya bambala nde baloba langue na bango babengaka nde eloko ngo kidagu nga mutu naloba bongo nga na prendre pas bancêtre na prendre pas mikolo eloko yo molaki ya ko apprendre malamu eza yango kaka yango te kaka yango te vie eza na makambo ebele nga na yoka na wenge ba interpréter ba koko ya bambala bazo enkoko tazoboka ekidakudakwe yakepesa kabetu pashi yakebuka kabetu mukongo bayembi yango mpe bimi même sincère mpe ezwa bango na problème te siko mpona nini nga na interpréter nga nde na kokoma na problème nga na esali interprétation ya langue ancestrale ya mboka na biso Congo particulièrement bambala na lobaka neti kidago bon soki yango na lobi comme ebetisi bandeko mosusu mabaku je demande des excuses na sengi be excuses bolimbisanga na sens que nga na lobaki par rapport biloko oyo particulièrement olobaki yango mais pardon mais eza biloko yo linga eza biloko nga moko ti yo moko za marié do oza nango na pale passer nyonso mpe akoya koloba aza nango na ndako imam nyonso akoya kodeklare aza nango na ndako rabbin nyonso oyo akodeklare aza nango na ndako musicien aza nango politicien aza nango nazolinga kimia soki mutu apetaki mutu na façon na ye a incriminer nga comme nasali mabe yango nasengi bolimbisi balimbisanga donc nazalaka respect na ba maman nyonso ya mokili je respecte tous les mamans du monde entier. Voilà, alors pasteur Terminator mais quand on connaît biso yo zali Moussa Nzambe ni pas beka ko pasteur Terminator comme on a pasteur Terminator za pena pasteur to zalaka ezaka kombo ko passer na toutes les questions mo na répondre absolument na wana kombo na ya pasteur ezaka sobriquet mo lata to za pena te eza musala na ngai musala donc pastoral musala nzambe apesa ngai eza musala koteya bana na ye liloba ya nzambe siko na tu na yo bino ba sena nzambe elo ni kwesa bino mingi c'est-à-dire lisumu na bino bena mingi la nini mingi bon musala na nzambe lisumu ko kwesa ye eza orgueil nano orgueil orgueil obanda komona neti okomi pire nzambe po moni ba mateya lelo ekomi mingi okomona passer azoloba na mondimi nazoyoka mungongo moko boye nzambe azoyebisa ngaki yo ifo na sungo na boye na mabondeli ore mutu wana kosunga ye esengi mbongo
esengi mabondeli te mboka ebongaka na mabondeli te Marcelo Tunasa Lobango na mabondeli mboka ekobonga te soit faut kotelema na minduki soit faut kotelema na revanche moko boye ya kosala développement bokoyeba ke to développer mboka na biso mais na prière mboka ebongaka te mboka ebongaka na prière te liboso ezali orgueil mi balezani orgueil orbando mono komi pire nzambe mi balezani ya mi bale hypocrisie okolinga te bato bayebaka ba défaut na yo ya misatu ezani ya misatu po mutu moko ayebisi ngai mosala nzambe moko kaka nayambaki abi nango no biso lisumu ekwesa biso mingi ezalaka basi eza ya solo après basi basi bakoyisaka ebongo mwasi moto akoyisa Adam na jardin d'Eden surtout basi mais bino basena nzambe ndeni bokoka kotemela lisumu wana te bokoka kosote lisumu wana oyebi même roi David mosali na nzambe koleka basala nzambe nyonso ya epoka lelo kaka eloko wana ekweyisaki mwasi akweyisaki l'homme c'est le cœur de Dieu mais eloko ekweyisaki ye kabambala kidagudagu eloko ekweyisaki roi David nde yango wana ake kozwa mwasi ya soldat na ye Iri pa botisi ye mwana roi Salomon mais poni bokokaka kosote eloko wana te bon c'est facile on sauter en auto facile parce que Bible ça dépend ya ça dépend ya mwasi okutani na ye soka so yelo mbongo par exemple neti ba ser ba koma kolinga financement ba pesaka na bango mingi pasteur ke mobali na ye alors nga lo na et pas pasteur ke pas mobali oyo azoboko na ye bana stiko tango ozomona finance yo pasteur wa mututi otanga pe Bible faut reliate otanga pe Bible ozotanga pe Bible to ozotanga Bible Bible po ozotanga bato mokili bakufa na bango Bible oyo ozotanga bato mokili o bakufa Adam akufa Moïse akufa Josué akufa David akufa Daniel akufa donc Bible ezalaka livre ya bato bakufa donc livre baweyi ko kasi bato nyonso bana kati bakufa parlons ngolo bani na comprendre bien te donc nazolinga na loba nga simple que Bible eza nzambe te nzambe pas Bible te po nzambe komboni Naomi te nzambe komboni Deborah te nzambe komboni Esther te nzambe komboni Esther te komboni Josué te Malachi te nzambe aza nzambe Yesu aza Yesu motindami na ye Jean chapitre 17 verset 3 Yesu motindami ya nkolo nzambe et puis Yesu azote ya biso na Jean chapitre 20 verset 17 nda yebisaka biso ke ye na biso towana nzambe kaka moko nzambe na ye pe nzambe na biso nzambe na biso pe nzambe na ye mais lelo soko ke na église bakoyebisa yo ke ye nde Yesu nzambe babongoli maloba ya Yesu omoni oke Yesu azoloba ye moko azoloba ke nzambe oyo ya ye nde nzambe na biso parce que yo kosala effort te osala mo exception na kati ba pasteur oyo bakoyisamaka na kidako wana lobi yo bena soki kidako eli oboye okima ofuye ngai nazoluka kutu na koloba nzambe soka pambolinga mikolo koya soki ezalaki destin ke kanaki ke ngai na mama bana tokokabwana nde tokabwanaki tokabwani mais soki ezaki tokozongana na biso mpo na boyi bato bazoyaka neti koko bakongole balingaka kobebesa na bato bobebanaka kimi eza koluka kaka problème ngai aza mwasi navandi ne 14 ans donc naza na respect ebele pa na ye abotelinga pamplisi mwana donc nazopense mpe na ye quand même de temps en temps nazozonga kitoko nazokoma munene naya munene nazonga mukete donc naza bien nzambe azobatelanga akopesanga souffle de vie soki inaye kosimbaka lisusu te selo bapense na ye nga na koluka mosusu mais naza presse te mpo moto soki okoli fo bala
tozana mwasi mwasi pe soka koli fo zana mobali ah donc non mais question nga toujours répondre ngate alors yo sikoyo oko ça exception te na cadre que yo zawana sikoyo mona pena boye yo za pasteur mais obiki sumu ah bongo orolanda mwasi nyoso papa okima na yebi na ndenge yo olinga mingi oroba kidako wala sukidako sikoyo mwasi mo ye yo ko ça exception te que yo go fouiller impudicité te yo pona yo. Bon, bafouillaka impudicité. Ça là bien clair hein. Sincère. Ngana ça sincère dans zolo baté que par sentiment pour batuba mona nga saint. Nul n'est parfait Bible lobby. Voilà. Nul n'est parfait à part Dieu. Muta sembo azate. Le soki na moni moi c'est ango soka sepeli sinenga siko. Soki sikwaza mwasi moko malamu alinginga na motema moko asepeli na nga pe tovanda na ye tozala na ye ensemble siko nokoboye mpo nani siko bible temele kobo yo siko osala ngo mponi te nakobala te nakobala yo zoloba impudicité ozoparle sur impudicité nga nazoloba nakobala nakobala ye nakobimisa mbongo na soki nakangi deja lupango napesi dot libala mobima deja nanu yango wana l'église mo obima na basi combien bino ti ngana ko bima neti ngana ko bima na mosi na ngaka mama passer na bima kana mama passer na bima na mosi mosusu OK voilà to le kiso ko ba ke lo moko wa na mona ka mama video mikim pe na banini o yeso kufela giyote za solo wana lisusu yango ezo bouger réseaux sociaux Bosuko Yezu wapi Yezu nanu akufela nga wapi akufela kinga na dati nini ngana za na dati nga na botamela akufela nga na dati nini ya leka banda ça fait 2024 ans passé 2024 ans passé sko ngana za nga na ba cinquantaine tu akufela nga wapi nakondima kufela ote nakondima kaka bindima ndima bo namoni ete tokutana te loko moko te kaka boye mbala moko non akufelanga te je n'étais pas bien passer oyo ya loyenge babimisika bazoluka mbongo na kombo na Yesu. Non, toi tu n'étais pas là. Je n'étais pas là et lui non plus n'était pas là. Il n'est pas là. Oh akufela banani il faut ce ko tuna bato lu balobaka kufelela bangai na lobaka de ma para kufela ngati babizo kufa pona masumu na biso pona masumu na yo akufa pona masumu na biso sko ba passer bazokende ko bongolisa bato ba senga bolimbisi pa nzambe po nzambe ayokela bango mawa siko pona nini bokisenga su bolimbisi pa nzambe Yesu sakufa pona masumu ça ne suffit pas. Jésus Sakoufa. Donc on ne peut pas prier encore pour demander pardon à Massoum. Pour Jésus Sakoufa la Massoum. Akoufa pour la Massoum na biso. Donc ça dit tout cha mutu na biso ki Yesu Sakoufa la biso te. Te ngana loba pona mutu nyonso te. Na loba ngai. Akufela ngate na yebi ete. Na mona yete. Tokuta na te. Omoni yo quand même boy tozo solo la na yebi yo ye na yebi yete oyoka ka koyoka et na yoka na ngaka koyoka 2000 ans passé et puis 2000 ans passé obike tebilato et c'était que pour sentiment ba yebi singa ki akufa pona nga mbale mungo pe na du sentiment ou akufa pona nga wo pi bref na mona te akufa pa nga na balabala nini babomai na balabala nini balanda babomela ye na mpona nga na balabala nini baboma ye na komini nini siko eza nini eza montage to eza nini na baba ezalaka flatterie pona kolia bana koyoka mawa kozala reconnaissant que Yesu ba ekosi yo kakufi pona yo mais non pona masumu na yo te ya loba ya yo ngai te. Ah bon? Nga Yesu akufa pona ngate na yebi ete. Non na mona e shebi sote. Yesu.
et pas na biso non na mona été non ko ba ningo na te pas terminator ba tu so to yebi ki yezo kufa pona masumu na biso nyoso na mokili bongo soko mokili zo continue ko tambola kaka pe kaka na masumu bato bazokende kosenga mpe kaka bolimbisi ya masumu siko mpona nini bozotya en valeur te liwa ya moto esa kufa mpona biso ndenge bolobaki mais mpona nini toke esenga su bolimbisi ya masumu tandis que moto se alonga li masumu akufa mpona biso il y a un problème qui se passe il y a un problème eza vrai te ngai yesu akufa mpona nga te nayebi ye te namona ye te tokutana nulle part apesanga tambote atambala moko te. Donc je ne crois pas kayaka okufelanga te Yesu akufela na yote ngati oyebi pe Yesu te na yebi ete non na mona ete Jésus Christ le baje au nom de Jésus Christ te na lobaka au nom de Jésus Christ kutura tala be mission na lobaka au nom de Jésus Christ azanani aza yaya ya libota yaya yaka kote ya biso maloba na nkolo nzambe ayaka kokufa te mutu alingaka liwa azalaka te soko tangi Jean chapitre 7 verset 1 okomona ye moko azokima akimi na Galilée akiki kosejourne na Judée parce que bajuif balingi koboma ye Jean chapitre 7 verset 1 donc ye moko bande kokima liwa siko ngana kende kondima liwa ya moto oyo aza saint yesu aza saint ngana kondima liwa na ye te nakolinga ngo mpe te poso nakuti baosala yesu mabe so nayebaka ye ata yesu tata moto nyonso so naza na kapasité na kokalme bagare wana naosala tu nakalme bagare wana mpo yesu azala bien nga mpe nazala bien omoni et puis bato oyo mpe babande kosala biyoma tokoma bien tozala biso nyonso bana tata moko nzambe mais kolobaki oyo akufela yo koloba ndeka akufelanga wapi na balabala ni balelaki bimbeni na balabani oyo akufelelenga siko nsalaka nini mpo ya akufelanga nasalaka nini mpona masumu na yo masumu na nga kende kaka dimanche na église okokende kokuta bato baosenga babolimbisa bamasumu omoni soko ke dimanche oyo oke kaka na temple moko okuta bato bon oyo apasaka lobi sikoyo tolingi tosenga bolimbisi ya masumu mais pendant que Yesu sakufa mpona masumu yango ozomona teke eza bapolitike moko simple à comprendre mais comme bato balingi kocomprendre te voilà kotalaka bosumu kiti ndenge bible yango susu mpe elobi bongo yesu ayaki kokufa mpona nini mpona masumu na ngai te ngai nayebi makambo yesu akufaka mpo Hérode alingaki kolongwa pouvoir selon plan de Dieu ya bana Israël. Hérode il fallait longwa pouvoir yesu nde mutu ya bana Israël. Bible ezalaka ya bana Israël. Soki tanga na dictionnaire badobi Bible eza livre ya ba juif na ba chrétien. Yesu akufaki po bakanelaki ye baboma ye nde koboma baboma ye omonaka ki basoda bantire ye te bantoure ye omonaka ki basoda bato bakangi ye te omona basoda bato baopesa kwa amima ya baromain bongo te omona bango bato bakende ti na kwa bamelisi ye vinaigre basali ye biyoma ti akufi baboma ye ayaka kokufa te ezalaki eni ya ba scribe na ba pharisien ya kala babande kolinga ye te so ba scribe ozoyoka na ba pharisien bato balataka ba sultani religieux bato a religion nde na bango na Yesu babandaki koyoka na te bango nde bato batransfera Yesu pa Hérode amemi ye pa Pilate asali nyonso oh là là nga nasekaka bato bayebi verité te mais eza pete ke koseka bango ezalaka nayokaka mawa namonaka verité eza nango wana bato balingi kosala nda analyse te Yesu akufa mpona masumu ya motu te Yesu baboma ye nde koboma akufa mpona masumu. Alors album neti mamkoni bon album nzembo moko ebimi
ezobima donc on peut sa date kala mingi tawa bientôt donc nzemba bakangaka satana basinga bato bazomona yango na ba réseaux sociaux ezotambola donc kala mingi te na annoncé sortie nango officiel nazosalisa ba plateforme nyonso na s'organiser comme ça na banda kotindika ba biloko na kati donc bientôt na opesa jour date nano yebanite mais très bientôt mais très bientôt tonto si ça se passe Terminator ba biso ko ibisa batu nyonso nini obalingaka passer Terminator baza oser l'album bazela nini o ba o CPA na kati bazela nini o ba ko retrouver o ba ko se retrouver na kati et tout tonto si ça biso en tout cas l'album ba vraiment révélation ba vraiment eza ibele na kati ba révélation ba nzembo lokola bakangaka satana basinga ezalaka dimanche passé mais dimanche à lelo ngatsu na kamwe po ba yeli susu na basinga kokanga satana oyo bakangaka dimanche passé donc chaque dimanche et comme a coutume moment de église en eza et comme a coutume à le dimanche on a bosenga bonimbo so masumu dimanche on peut rolanda boye susu na bonimbisi ya masumu bobosa na bino ke Yesu azwa ki akufa ki pona masumu na bino do Sandruma donc Sarajevo voilà pesa mbote to si bon na pesi mbote nanga na ndeko nangai oyo yo kaka papa ba ndeko nangai oyo nakutanaki na bango na koloba na epa ya fa ya basket bakombo na zui tante ya kotanga yango mais tozana bango na concert ya Félix Oise quoi donc Félix Oise quoi bengisinga on va inviter peu qu'on Félix a bengisinga donc concert né ya les 14 donc naza invité donc Félix Oise quoi monstre d'amour na ça si rarotique na nzembo moko ya bakanga satana basinga ba masa ba ko interpréter on a rotinde langue na WhatsApp comme ça donc nzembo bakanga satana basinga ozala interpréter je crois pour la première fois na concert Juruana na pesimbote sou eza le 14 décembre na pesimbote sou na Dadi Divanga Mavungu na pesimbote na ya Nicole Bwanga na pesimbote na ya Mami Tsungu na pesimbote na ya Bebe Ndulu na pesimbote na ya Emmanuel na Lyon donc qui vient Candiasa ya na biso motema na pesi mbote na bana na ye Luca na Frederico na pesi Italie mobimba mbote France partout monde entier au bolinga passer Terminator surtout Kinshasa place Masole tambolaka danger donc na pesi bande nyonso mbote nzambe a pambola bino et puis ba DJ di susu na pesi ba DJ nyonso mbote bozela nzembo yo en tout cas beaucoup de sango na bekala et banda robeta partout dans le monde et ba chauffeur nyonso mokili na bakar et puis tokende bien na bandako bakangaka satana basinga en tout cas yango ndezo salamakam voilà merci na bandeko la division za qui passer Terminator tu embakier pour na batu na ngamo trop pour na makambo passer Terminator le bagi je crois que boki bino moko pas osenga pardon c'est pardon mais musu ça continue à lobby que non neti pona yezo lobby akufela kayete aibine côté yezo aibine mutu pa yebi azate amona na mutu tekangate mutu ayebi yezu azalaka tata pasteur pasteur moko ayebi yezu azalaka te ndako ba yezu place za mutu ndako ba yezu pasteur ayebi te Yezu pe ayebi nenda qu'on a bino te pour preuve année moi sinon ça d'accord ayaka niki Yezu ayaka otala bino nenda l'esprit l'esprit au mon esprit ya yo mo kuto bunana bunana romona on a miroir oyebi ko mona esprit non na miroir te bongo esprit ya Yezu ndo romona ngo non mutu ayebi Yezu azalaka te mutu ayebi nzamba azalaka te donc eza nango bible nde bakoma ba makombo ya batu bakufa ba ana banani yozo tango yokanzango lola eza lola ti baza bana Israël ofuti tike na Rwasi okomi pe na mboka na bango les mboka na biso te kasi ken oya yozo kanzoza chrétien mboka na bino o to koma ba Israélite to koma kende kuna kende ko loba bongo akona ba Palestine na ba ko papo ba ko papa yo pe na ba katio kulu na moko ozwa kuno comprendre te voilà c'est ça Terminator ozwa kulu na yo sakanate merci papa merci papi. Voilà donc boyo ki bino moko parce que Terminator ne alobi awa
Et puis à le mot Bible eza livre ya batu bakufa. Ah, bien sûr. Parce que mutu nyonso comme la Bible akufa. Merci, allez, bye bye. Mère Chantal grâce à Foucault à Paris. TMP Info Automatique. Jérôme Condé Bendele à Genève. Felipe Omengoé na Prince Munga Yoka. Awa tomesene kolinga ekomane tumbu banyango boyoka basheri ya poto bachange modele balingi konyokolo moninga kolingaka na ye awa nazoki na motema ye baninga boyoka bolingo yo ya komplike amore ya misto nakoka te bomwana eleki o mekana no mekola mama sheri na butu na loti yo lokuta eleki yo sheri ya munu mama tala ngai wa yo mobali nakomi kokondo nawe mama. Roger Likombe na Genève, Jean-Jacques Pagna mobali à Pembe, Roberto Kala en Afrique du Sud, bon avis d'Amérique on a Paris, Chifa Wakamba, Di Malela. Hey. Awa tomesene kolinga ekomane tumbu banyango boyoka basheri ya poto bachange modele balingi konyokolo moninga kolingaka na ye awa nazoki na motema baninga boyoka bolingo yo ya komplike amore ya miso nakoka te bomwana eleki yo mekana no mekola mama sheri na butu na loti yo lokuta eleki yo sheri ya munu mama tala ngai wa yo mobali nakomi kokondo nawe mama. La Fireze na Yverdon, Olivier Rangombo, Philippe Makela Dunzombo, Simon Goms Bamba le Montronon, Yoka Maiko. Vraiment la limité, talana na lebiro, na motema la kole la sala ozonga vraiment la limité, talana na lebiro, na motema la kole la sala ozonga sala ozonga sala ozonga vraiment nandimi te nga motema molembi se po ya kozela yo nga nakufa kaka boye mwana mama. Jean-Pi Mokutu Naki vraiment nandimi te talanga na lebiro na motema na kolela sala ozonga sala ozonga sala ozonga vraiment nandimi te. Claudie Maya Sumbu yoka papa kolera Diana Sai Jens na mama Jetou Fifi Landu Odi basango ya Divine Landu na Naomi Makaya Titi Sumbu Bilele lelo ngai na lalite mosala seko banza yo utotika ngai na koma na ngai mwana mawa salo zongela ngai noki na kowai Brigitte Maya Diana bolingo oyo pesanga ekomisanga ndenge uta na lula yo na koma seko reve ngana zalata moumbu na yo Roger Divine na Wivine Diana Su Olingo no eleki tiamatowolo na talo pour la première fois na mona yo na lova yo coup de foudre beta motema nanga ya dada dogwe Diana na ngai mabe nasala yo boya kolimbisa ngai nesiko pardonne yo préféré yo sanctionne ngai na
nakosuka wapi lolenge okomi omemela ngai ye DJ Kisalou 100 Chideric Tamba 4 saisons tango bomwana esi elekake oni okanda lokola kake s'il te plaît songisa bolingo po motema nanga ezose nie manda mandalala eske ozoyeba ndenge nazosufri nakangokolala oyo nazosenti molingongo yatindinga mpe na conclure na mipesa na losambo lipasa nanga kade mama Anina na Debora yana sumbu nazobanga nanga deception soki moye ezali osala ta confession wana moi bambanda basalela yo promotion wana susi ya motema nanga Dansi ya Tusevo Shika Malamba Mama Bibi Nzaza Noah Diana eske zoyeba ndenge nazosufri ntango kolala ndenge nazosanti molingongo yatindinga mpe na conclure na mikaba na losambo mama Titana Kelason Hélène Nanono Sumbu Diana Sumbu nakomi obanga nanga soki moye ezali osalata wana moyibamba na basalela yo promotion wana susi ya motema nanga Dide mon perso Mwana Liège Papi Mundele Viva Menga Ami de longue date Keja Les grands déclarants Gabi Tem Mama Lumba Julien Niatier Merci Zedek Mama Jolie Madame Aimé Namokola ngoya suka yana tango toka mwanaki Niloba na ngaya talo ngana lingaka yo Obwaki wapye Jana bolingo na nga obwaki wapye Bolingo ya bomwana jana obwaki wapye Ulrich Tondo Yakatobi na rumba